libala Malika et à mabe na nini pe libala grâce et le qui a Malika na nini peut l'on comprendre na point on a pas libala grâce et lui la ça so 2 mois pas mbekufi mais Malika ti lelo no to ki mambo bimité ya Malika no mambo bimité so pe balobi pe likamba Malika côté msuno lo ba pe ba cosité parce que au moni na mambo grâce o ya coach Malika banaye ko benga coach a lingae Magali Kongolo témoin mais ekirindika ko pantana nango poto koma comme na suke ko pantana nango bocha na bino chapeau à nzube likolo muto Malika te bo pantana da depuis kala bozala na bino kuto ensemble te atonga grâce c'est pas coach voice c'est ça alors ba kutu grâce non comment te makamango sala bobo et tout je comprends pas pourquoi on ko sala bon alors que eza mambo oyo eza normal ezala nango mais yesi koyo il faut katika na yeba mambuana et tout ba grâce ba fimo boy ba kanisa te ba boule te tout ba boule vite. Voilà, bonjour, bonsoir, balandi tout ya Congo Source Télévision, toye li susu maambo ezali yango toye li susu nini ezolega na YouTube, maambo ezotambo lezo ki enandenga mabeto mona ebatu bakangami ba master melelo likitama panzana wenge ezongani mekuna wenge epanzani li susu. Voilà pourquoi on a eu Lucas Suleiman Konde to meka mpe kosola par rapport à makamango déjà maambo comme un épisode 5 et ya par épisode. Et on a eu Lucas Suleiman to rattraper 5 épisodes ba moro to expliquer bino ba abonné na sur Congo Source Télévision par rapport à maman ndenge zo le canal YouTube. Bonjour Soleil. Bonjour à toi Glody Mutombo, le géant de la presse biométrique na pesio mbote yo muto ça la rabat ba passeport donc malgré tout mon passeport rouge né au ça il a ngati kitoko donc so moni Glody Mutombo c'est qu'il faut mon appel Lisa Love Kalafa il a patron na babi fille en voyage donc fille à lemba ba avion mutafinga pilote n'importe quoi donc na moni pe rythme Mutombo la mon seka je vois donc il y a ige il y a na bisonyo surtout malgré tout il y a également melisangati il y a également taka batumsus mais il y a également melisangati donc na moni pe bon evodi mu quoi qui camarade de Kalaka ya statut na pesio mbote place aux ali je voilà donc aussi abosa tellement nombreux grâce niota la pesio bambote na moni pe susu nani donc voilà on a fait Tirantum on a fait ce bambote donc il y a eu voilà donc tout boland abisso de partout dans le monde en ce net moment on a fait Simino bambote Ornella bamani sa fille de disque ya na ngamoko momi na ngamoko donc depuis quelque part on a fait ce bambote ya Ornella bamani sa fille de disque ba fille baningisa kisasa bangwana par rapport à mbongo par rapport à nyonso par rapport à tout bongo pezali maele evanda kitoko ba diplôme pezali bobi wa fi obujara meza pena diplôme Ornella ba manisa ana ba ma plombe ndeto do bana lingala au pluriel donc ba ma plombe donc na moni pe sou bongo ma grande sœur par rapport à boulot par rapport à média il y a Mariana Congo la tortura na pesio bambote il y a Mirador Batumi ba ebe kalate no yambela bino yi awa na Congo Source bo sepela donc ya Mariana Congo ya Mirador bambote no yangwana boza tellement ebele batu bolanda ngai de partout na pesimo bambote bino tout o bolinga ngai mon numéro c'est le plus 33 753 35 20 24 plus 33 753 35 20 24 c'est mon numéro bo contacter nga bo komelanga boza de suite to sola kitoko na sola na batu bien moko bisous. Voilà, Suleiman biso tout le monde a mamdeni les gars na YouTube, m'paya na YouTube à Azati. Tout le monde est kirindika par rapport à ma campagne les gars na YouTube c'est bon. Et qui n'a pas n'engue moi ça loka kukanga YouTube pe ok. Mais les autres tout le monde est kirindika et panzani but ya marambango za songi. Par rapport à l'épisode Olandi bango moko bakolo likamango mambezo kende basongi ba propos auto tenir une émission oyo eza ba propos oyo wuti et pas na bango moko bakolo makambo
lelo ekirindika epanzani pona kisongi songi. D'abord yo tango mona ekirindike ka esangani nde basangana kibongo. Et puis lelo ndenge panzani boye. Impressionnant d'abord ezakini. Claudine tomoyo linga olukina makambo trop hein. Olinga ngama mbabat nolinga ngoko tangoti. Donc non le bamambo capo ezaïo pour un respect na haute en tant que mon ami, en tant que mon confrère, tout ça la longue ça mon tout donc tous à la canaille. Donc dans le bamambo donc pour la yo tena ngena luba nga pété. Eh avant la banana on peut ça non mbote na fivette mayamba FM. Na peso bambote donc hier to bota mané jour moko. Le 18 février fivette mayamba FM. Donc ma grande terre pena propre. Li passe na ngapa ya ndenga libanda siko poto bota mané jour moko to sa pe musala moko do makambutu biso nyoso wana ba choisi matata to bota ma jour moko le 18 février. Donc voilà mambo nano esalinga no pasi komona ko kabona lisanga ya bato obasangana ki oba lobeke te ndeko na ngai mon frère penza copine na nga parce que bazali ba copine bango nyonso tout oh ma copine donc et ça lui vraiment pas si peu mawa pe côté msuna ma soni comme on a beaucoup kabala mais au moins nion surtout on a peu sa faute kana jibe na wira na mambu nyonso na peu sa ka faute na jibe na wira bon bah c'est oui so poani bon balakisa bat ko kabala ba panza wenge donc comment ali kamke wenge kute panza na boso biso to panza ni sani wenge kute panza na boso biso to panza ni sani donc ba on peut ba panza ni po wenge kute panza na po ekirindi ke panza ni sani et tanga mete ke no ba kindi na likamangoti na suka kandi bandaki omemela bongo te donc loko ba kina malem ba komi perso ba komi wana ba suka ka wana parce que eza destin nzambe et lo monte sala manase na moyo yo o ekoma mate donc ndepe biso to vandi bolelo et comment dana beaucoup mo quelque part que to vandra bolelo ngana to sala émission to lebela mambuya et kirindika omoni mais ezate ke nyonso tupende et comment na buku nzambe mamsu yaka eza banvoutement bata mokili kitoko olobiango donc voilà koka bana bango salinga ma pe salinga pasi omoni loko oba sala rapport na landa baninga et suka toujours mabe pe eloko oba sala bozana bambu mabe na kati bambu mabe zandeti banani ndeti na kana bango eza bato o déjà bazalaka na bekiri mususu songolo paka ba se retrouver sous na kati ya kirindika bango da ba mesana na bango da na kupanzana ba mesana da na kukabwana et ça la bango kutelo te so bukabwani parce que na kati ya kirindika tona bato musu bazala na kati ya sélection ya ba magali kongolo tona bato musu bazala na les Kardashians toza bato musu bazala na équipe nationale parce que Fivette Mayamba bazala na équipe nationale omoni maintenant ce que eloko o esangisi bino nyonso tout bon parce que batumsu da ba mesana na bonda na okaba na batu na baninga et ça la bango supacité bazo da vaccin balata ba antibal donc kokabana na batu sala bango pasité eloko moroté même te so batu bana de biso ba comprendre donc eloko o pe bo sali pour que bolanda équipe nationale parce que équipe nationale le pesa batu belé goût yo sa be kirine internet oh équipe nationale le pesa batu ba goût yo sa la be kirine internet donc équipe nationale pekabana pona ki songi mais babimi ça secrété ba bombo au moins ti le ba très ça lelo ba bomba eloko o ba wolela to yebati eloko o ba panya ne la to yebati donc etikala ka ba secret na bango moko na kata mtima parce que la plupart bato bana kati kurindika équipe nationale e panzani ba ki batali boso yo sala ba émission yo seka surtout muto ba seka ka mingi ezala Karine Mokonzi babi Karine boy donc na batu okutu basila baya baseka Karine Mokonzi ba magali kongolo baya basala ba émission batu ebele baleka basala ba émission pour voir que les 8 mois no tchako ko sekati donc lobi pe kokyo komela lobi pe ekokyo komelo libanga o ezinga ekokyo zwa pe yo glodi donc il faut pas oseka na pasi muninga lelo sko bango yo bakabani ba secret comme bima équipe nationale kutu bien l'équipe nationale kutu chodo mais ya bango ndesko ezuite bitoroza nyonso tu makambu tu mabe makambu tu bitoroza pinsa voilà Suleiman lelo to ba plus makambu to bando toucher na reposer ba question par rapport ya ba épisode ndenge ni elekeli to yena en épisode 1
yaye Carmel aleka ki na chaîne ya ndeko na biso to monaki Carmel koloba kobo ya muninga na yo ba mona bino bo vanda bo staffa batuni oyebi Malika bi azanani aboyi no muninga par rapport bon et puis lelo ayek ba komi ko comparer libala ya ndeko na bango grâce ya ndeko na biso grâce na Malika et na préféré na libala grâce te mola star na pesi mbote place azali ex ndoi nanga par rapport à passeport rouge. Voilà. Maintenant, ce qu'on a comparé, il bala bon c'est que ça qui déjà l'eau moro et zalade na mtema mandakala. Parce que au moins ils sont bébé na mtu. Babara bato ba kabwanaka. Eza o balinga ba kabwana bandakala. Au moins nga ce qu'on a ba genre bato yo atana swani na mtu to bundi. To kabwana te lo bande ce qu'on a comportement mabe. Ngelo kabona ngala mtu za comportement. Exactement que soit na teke obitumba te comportement de ka eza sale comportement au moins ndenga mona sundolo to kabana kitoko pena kitoko na bosembo nyonso mais lorsque komona Carmel koloba bongo donc c'est que zelo wa lo bango na sa mtima bandaka parce que au moins libala e ngolo eza grâce donc libala eza te biloko o bayaka ko pesa wana non libala eza nini libala eza relation entre batumi balé a taper ba oba vanda yaka to vanda ya libala parce que ba vivra comme ba marié. Est-ce qu'on comprendre? Et loko ka izangi zanini ba zoni ba officialisant ba payer sa famille loko ba kende ba leka devant l'officier de l'état ba leka l'église. Mais o ba vivra na makata bana ko neza pena libala kitoko. Ya pena libala. Donc pour au monde appelle que mobali azo andi mayo na ba cacher o ba malika na ba grâce ba nango. Et moi difficile mais ce que bon bazo bangoluana bazo ba grâce bazwa mibalo bandima bango na libala malgré tout libala malika et amabe na nini pe libala grâce eleki ya malika na nini pe on comprendre te na point wana po libala grâce et wimela te ça so 2 mois pambe kufi mais ya malika ti lelo noto ki mambo bimite ya malika no mambo bimite no ebimisi makambo te. Mais lorsque Malika komona ebo parce que Malika par rapport à ya Lili Konde na pesi ya Lili Konde bambote Dianel Konde motema ya William Petit na peso bambote donc ba parents ya bébé précieuse un petit omoni Malika mutumo alobate na yebite parce que baloba mutumo baloba mingi te ba bomba mamna mutema mais le lorsque kombo ezota mwana kirindika par rapport ya ba épisode nyonso leki soto bito landa bien base ya likambo ezaka Malika base ya likambo ezaka Malika na ndeni parce que mutu so yo tonga mutu yo loba ya yo ngape na sani na bakisi oyanga maintenant ko bato o Malika banda ko yebisa ba makambo na bango banda ko bakisa te ba bakisa me ba obimisa ka Malika maintenant ko pourquoi bato bo comprendre te po biso nyo so tonga naka biso nyo so to finga naka atandi na zalabwe na tonga na nga Glody pe quelque part so na vandi évolue to tonga Glody Glody ndazana zaka mulai jour na kutu kilota lataki et sera qui makasi omoni to tonga to loba mais Glody pe so vandi évolue obtanga comme passeport rouge a postaka ba photo mitakala bon le bakete passeport rouge nazana kutu ye a postaka ba photo neka mitakala na statut nga defo na kaya ngona mais lorsque ezate elo mo o e kabola bino parce que boyebi da ke baba camarade eza pété le nom o esalo passe parce que obité o lo ba camarade nanga ayebinga beto sala ba délire ensemble maintenant ce que bango tellement ba ki déjà na posa ba ki na goût yo kabona ba kabona bango ce qu'on a bosembo mais ba luka ko latisa mutu chapeau ya bo kaboni na bango te parce que bo kaboni na bango pona nga e banda depuis makambu ya coach ya Grace Temo bo kaboni ya ekirindika e banda depuis makambu ya coach ya Grace Temo bango ne bazana ba yebi bengana na ba voice mais no bimisana nga ngote bato o bana besoin nga passeport rouge na ila bango ba voice bacha na ba commentaire passeport rouge yaka na ba voice na ba voice ya bato belé ka ya ba camarade de Grace Temo wana nde besoin intoxiquer coach no coach akomi na numéro a coach nana numéro a coach na ebité so il faut na l'accès numéro a coach na tinda capture ba poster le bino numéro a coach Brigida Tanguy a komelanga numéro plus 44 ayo komelanga suna numéro plus 33 ya moi signé o ba komana esika o azana France ngana na ba voice nde ba camarade à Grace mais oyebi ke so pe ba lobi pe likamba Malika côté msuno lo ba pe ba cosité parce que au moni na mamba Grace o ya coach
Malika banaye ko benga coach alingae. Magali Kongolo témoin. Oh. Magali Kongolo témoin. Black China témoin. Malika banaye ko benga coach alingae. Pour makambo coach abandon c'est la grâce et banaye ko souhaite. Au moins ce qu'on a comment comprendre bango place ni bon bazali. Au moins côté musu na pie bango raison yolo babongo. Yango nga pana préférant nana loba nanga mingi. Po batu o ba lobarati. Au moins avant ba idée on les a ngate mais ce ko idée ne yenga. Au moins so ba lobi bon peut-être ba cause en a raison. So pena ba lobi bon peut-être ba cause en a raison. On a confirmé mais peut-être. Pour na ma ba grâce Malika ba no benga coach alingae. Épisode 6. Voice ezali. Camarade à coach ya mbali Mouraesa. Atonga grâce et pas coach, camarade à grâce plutôt. Atonga grâce et pas coach. Voice ezali. Alors bah tout grâce non comment t'es ma camarade ça la et tout. Je comprends pas. Pourquoi on que ça la bon alors que eza mambo ils ont normal les alanango mais yes koyo il faut qu'il tika na ba mambwana et tout ba grâce ba fima boy ba kanisate ba boulete et tout ba boule vite alors que a camarade non abi coach nga kunde na bona kokyo pesa na ngope mutu mususu omoni donc ba makambo bokabona bango donc tout le bakara bazana bango ensemble ka ya apparence de ba kabona. Lelo Suleiman tomoni mambu eza tellement ya minene ke komona Malika ko fandisa baninga to ko ke kobeta masona ba salon de coiffure ba terrasse banini ke ndeko na ye Carmel alongola kizemi po ba boye za avortement te par rapport à ba stress mais zemi ana kende ko longolongo po mobala boye ba bete mosinzo pas ba fia maboki et pas ba fia maboki te pas la dona ça fia liboki kasi tanga kombo la dona. Au moins est-ce que mon sinzo peut le bandi le loté parce que Malika peut en affirmer ba beta mon sinzo quelque part. Donc oyo sala bo salon peut un jour dans nani Carmel. À peine à mon beta mon sinzo quelque part. Peut-être peut mon balo ba betele mon sinzo yé pas beta quand mon ninga mon sinzo. La plupart ma suka bon le balo ya on est là ba Malika ba fi alelo. Ba ma ele tepe ba bana ba to ko cadre ba ngote. Génération au bas génération mon pourri génération mon ma be ma case. Au mona donc, on a tout Likamba Carmel et ça n'a pas c'était parce que ils ont déjà vu et tambola bongo. Moi c'est nion surtout. Oh yo tombola msapolo ba kengande na bona longola zemite azate. Atami bale misatu ba longola. Menos ko likambu ya longola zema muninga eswayo na nini to elekelo na nini parce que yo moko po le kaka na betap wana. Yo moko po le kaka par là. Il faut peut-être il faut parfois qu'on soit au banaliser non au minimiser au champ pandi de côté au moni donc pour na la dona na habité il y a ma fille à l'élo ba couper belé nga jour on a toujours vraiment temps et belé en solo na ya on est là ba mani sa fille de disque ba fille à l'élo bazo kufa et belé parce que yo on dit ma pena ki bombanda obi kon di ma ki bombanda na sens ni oyebi pena kete oyo a mobali ya intel nga pena bimana yi mais soki mwasi na kangi bino ondimi ke wina bimana mbali nao eki ndoki ozupe tatouage obeti komba mbala muninga na tolo wa mutema mabe oza mutema mabe yango pe ete ya ba fille ebele botambola bino moko omoni so tamboli yo moko omi lobela yo mona nzela bat ba mono liboma mais yo moko oyebi kam nini o esala ke obando tambola yo mona vie pe e profiter kana yo moko ok no sali ba délire no yo moko tamboli yo moko sali mam no tout yo moko parce que ba omoni ya nga kutwe ba fille yo ndi ba yebate na malam ku tambola no na PD maman c'est plus tambola na PD que o tambola na muninga no fille parce que PD bo na intérêt monti. PD bon intérêt monter que yo a fille so zui au pied au mon mais fille oh Lucas quoi ba no contre pour ya ba no zwa lo kwa yo PD o kilo cop makasi PD pe likamuno o ke no so ne lo bundelo mais fille o sa ngote o ba wane ni sanga lo kwa ndeti na mukala ne au moni ba fille bele bo fungola misu
à partir de moment de temps mon ami n'a pas pédé écoute bazala loyal par rapport à baninga na ba fille au comprendre donc elle comme et passe na mutima au moni ki bombanda mususu yo ambanda mutu okanti mutu ana tom so ayebate mayebi fille mo ba boma ebongo na Lubumbashi andima pa ki bombanda ndé la dona ndimi moi ce n'est pas bien OK et le cas on peut me colo OK la fille moi si wana ndako kolo mobali engagea pena serveuse mon na boîte au fille wana kinda mingi serveuse ana beta pena 4 mois aya kana boîte wana akota kutu stage habité no bando sana ngo fele parce que biki ana mission moko ila toujours atie la fille wana poison fille ana lelo ana sama belé fille ana lelo ana sama belé au monde peut ba auto sala lelo ofingi mutu boy oyebite il faut kozala maele oyebi famille mutu ana mobimba te oyebi ba camarade mutu ana mobimba te oyebi entourage mutu ana mobimba te donc ba konki osala le mobo yango il faut ko éviter ka ba problème pe na YouTube yango c'est pourquoi moi je na komi ko éviter Lelo Suleiman pourquoi zakaka ba chroniqueur na batamaboki ba chroniqueur na batamaboki ba mosinze zo beta mamwa été parce que ba chroniqueur ba mi komisa ba camarade ya ba star ya ba musicien ba mi komisa ba camarade ya batamaboki ba msukutu ba koma ba mikala ya batamaboki au moins est-ce qu'on comprend la nuance à maman et kindel parce que un chroniqueur un journaliste c'est ça vandi na place na oyebi ke tengande na bona 4e pouvoir après le pouvoir législatif on a 4e pouvoir les journalisme o lo bapena ke te omi pesi kilo valeur na tout makambu tout ya vi na o vandi pina kalmo bite ngala ko ke ver bonte bonde fo ba ya ver nga bonde fo ba ya lukanga to tanga na ba ifasi ki biso ino soti to yebi mambo ndenge ezala menos ko déontologie makambu nyonso tout auto tanga baboka na mai faute na bango pété au moins faute na bango pété to condamner bango té pourquoi parce que la plupart na bango batanga té la plupart na bango baleka na efficacité même à ta bande de l'école ba monate donc mambona nyonso ba yebelango wapi c'est pas de leur faute. Voilà Suleiman lelo pourquoi ba na kate kirinzi kaboso na mamna binote lelo ba tomboli kombo mobali oyo ya zemio bazolo ba Carmel alongola ki komba mobali wane komi lisusu ndenge zotanga ya mali kande pe komba mobali zotanga ma alinga yebanati yo mobali tiers au sama mama bon c'est wana poso yebana ba yebanisi il faut kota miniature comme on kota na ba titre akota na ba page akota na ba mambutu ye fa yebana bo pesi makambo ye bo pesi makambo pena ifa yebana mais ekirindika ko pantana nango poto koma na spoko na suke ko pantana nango bocha na bino chapeau à nzubeli kola muto malikate bo pantana da depuis kala bozala na bino kuto ensemble te na préféré kuto équipe nationale ke bino botonga na makasi pe et pas n'importe qui so monika boss moi ye pas na otu na muninga bo bando tonga muninga mobali a grâce a bengisa magali kongolo na Dubai ngana na ba preuve Carmel son sa émission na komela Carmel a répondant à ta betanga vue ayebi pour la Carmel to kuta na fait à Christelle Lomboto ya mona Christelle Lomboto que je salue to kanga na photo kutu mtabenga to kanga photo Carmel abi kanga pe photo na yé par rapport à passeport rouge parce que to ebani omoni donc elo ku yo ça semblant wana e ati équipe na bino déjà ipanzana depuis kala botonga na makasi muto malamu kutunga kolo baka Fivette Mayamba parce que Fivette Mayamba azara franche et direct so eza likam ngapo na préférer muto o alobalanga likambu boye to swani pena to komiti na suka to simba na nzoto mais alobina quand même vérité olokene otonga na sima mkongo mwana ndesko mabe Fivette Mayamba c'est une fille très bien abanga likambute alobilo likambu boye en face mambutu boye bolobani boye esili bobo mi moto so pa limbisio o limbiso na mutema eza ko limbisa yembebo ti omoni donc bo éviter mam obo sala parce que ya sonika pona bino moko soni pona bat balanda bino soni pona bat balinga bino ndi bozaki ensemble soki moyen eza boluka bo bongisa botika ba mambo parce que bo pesa na bato kut balana makambu te ba makambu bato musu bazali na kati kirindi kana bazali na bonsa makambu bakomoza makambu sans succès bakomoza succès kana sima makambu bino bana ma ba succès na bino ba Fivette Mayamba ya Fivette bimano na mambo wana succès na yo oyebani oza FM
Afibet Mayamba ozala sans ekirindi kada to yeba yo na YouTube. Donc tika mamambo na bima na kenza no mambo na bwa kisango. Afibet Mayamba o changer te eloti. Zala yo. Voilà, merci. Voilà, on a pesi bambote na ngana Afibet Mayamba FM, na pesi bambote na ngai na Maman Mimi. Maman Mimi, donc Mimi Botouli na pesi bambote dans si ma colle à la reine d'Angleterre depuis 0044 DJ Claude Maving na pesi bambote. Je voilà donc aussi ma maman chérie Takonde, mon élève fille à neige na nuage, tonton Condien. Le cœur de Mylène Enza, on a pesi bambote précis la conde de glamour par rapport à Antonio. Je vous salue. Na pesi bino bambote depuis 0033. Na moni pe bongo dans toute ma famille. Mon numéro c'est le plus 33 753 35 20 24. Plus 33 753 35 20 24. Mon vieux Ben Willy le Gabonais, Yaï Gebine filé. Check. Voilà, donc comme il a su, pour comprendre qu'il y a Suleiman Konde et Tamboula Boekenda, vous s'abonner massivement à Congo Source Télévision. N'a profité de que Sambote na boss Jires Mbodi depuis 001. Boss na zela rappel na message par Suleiman ou Yamba Mopananga. Voilà, vous s'abonner massivement à Congo Source Télévision. Vous cliquez cloche à notification. Toi, on a besoin de commentaires na bino, ba commentaires na bino des osala biso. Vous a toujours branché pour scotcher na Congo Source Télévision. Bye bye.